Eloko esanga siko bien, bato bazobwaka kikala, mais kikala ngo bazozongisa ngo. Ayele seseko oyoki parti wana ya lelo ya ile seseko. Ebongo aboyi kikala. Ah! Toi mitema mabe ya biso. To voter Jacob J numéro 12, moto aye kolongola capacité. Omo ba innocent ba yemba na bango mais ba yemba boye te. Mais muna yo poza mona bandela oko soutenir pe Prince Babia. Pourquoi ka choix ya J te? Non soutenir musicien azo yemba bien te. Ba soutenir musicien moto azo na bato ba kuluna te, moto azo na bato ba kumisa, to soutenir moto aza na po ya koyemba. O comprendre? Yo mona ki mambo esama jour wana ba yena ba désordre ba bwaki bango libanda. Boti bon, ba to ba désordre manika makolo ngulu. Baoka songo makambo ba mambi kudi mama ba kisi. Ala mama ba kisi mama yemba nde bato ba santi moto ayembi. We are the world. We are the world. We are the children. We are the children. We are the ones making brighter. Ya yekoli musique na école. Mi do at do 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 ah toi mitema mabe ya biso na kita yo monte man yo monte tala na prince tala na nzembo nani ya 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 nani ya ya nani ya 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 Kisinzora aluki azala figurant abendi Jacob J abimisi tala lianga mbanga babimisi yeko moto alukaka succès na vie aluka succès niko succès ekita aza apaniquer aluka kota ndako ya nganga olukaki succès te succès esili okoma obatama succès esilanga succès mais moto azoka aza stable naza na 3 personnes 4 personnes ndako na ngai eliaka lelo nakozwa mpe na tongi lelo nakozwa mpe nazwi voiture lelo mpe nakozwa na tongi nasungeli bato oyo bazozanga omona moto wana azalaka kimia nga nayeba nayebana te pourvu kata 5 personnes batala nga na na 4 personnes mama emili na nga. Bonjour, bonsoir, chers amis fidèles internautes. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez en ce moment sur Concept Tat TV, votre chaîne d'actualité. Abonnez-vous massivement, partagez nos vidéos, bah, commentaires, bah, like, toujours ma casse Un grand merci à Levi King Vision qui est derrière la caméra. Merci infiniment, maman, fille, maman Masolo, ya papa Audace Milandou. Big dédicace à toi, Patrick Trifazé, courant ya Chine Gombe na Gombe, 32 ans de pouvoir, le seul vie qui me reste. Un grand merci à toi, Olivier Nzingit, les pauvres de la ville, toujours à la recherche du trésor. Big dédicace à toi, Eva Mwanza, son qu'elle est depuis Parazo Talabiso. Pourquoi pas dire un grand merci à le jeune boss, le fils du pays, Apachamou moi, maman Linda. Je pense lors de l'introduction de la bataille, vous avez vite compris que je suis avec Mouna l'artiste. Il y a des invités dans le Viking sont au même langage. Fongolangana soit déjà invité dans qui j'ai dit bonjour Mouna. Bonjour na bandeko tout batala rabiso, bonjour na nga banda malamoro na Seigneur Jésus-Christ, ah, batelinga no apeso souffle de vie tout la na tongo. Talara ebele bato zalana na bango. Misusu na miso bachange baidentité bakomi bibembe, mais biso toza na bomoi, donc faut remixer nzambe tout le temps tant que toza na bomoi. Nakobosana te Pauline Ngengo kabelaka éducation, nakobosana te sponsor nanga Pablo Kinde grand déclarant. Moto asimbi Luanda vraiment, moto gouvernement ngolais pesa charge, pesa chance ya kozala grand moto munene na kati ya Angola, moto asimbi bamba douane, moto asimbi Pablo Kinde. Patron Pablo Kinde, bambote bele place azali. Nakobosana te Pauline Ngengo kabelaka éducation. OK. Wa bato nanga vraiment nga na bato kaka ndambu mais costaud na kati na bango. Bato babwaka o komba moto yebi na mona bato mosusu bato moto mo bekutu ayebi ayebi te. Mabwaka ye. Oya nani boye, ya nani boye. Ah, esala passe ya. Soir esala passe, oyebi no moto to bwaka ye. O mokolo so atalinga kaka, mokolo atala ngai. Apesa ngai. Tena sikoyo nalinga libanga eza mwa respect. Po boulot tosala oyo, tobimisa ba énergie, totambola ba cameraman, tosala boulot. Faut moto a confier, yo ko confier. Ah oui. Akabelo, akabelo te, mais apesa oka confiance. Nga alingaka bongo. Nga aza bato eza ke ata kabeli nga te, lobi ozwa kabela nga po akabela nga. Ah oui. Po bato bakabela nga la plupart na prière po na bango Nzambe apambola bango, abatela bango po bapesa nga oyo partager pe na famille na nga. Ah oui. Santé nini parce que Na Angola, ozalaki déjà Nzambe déjà malade. tosala boulot, mona Congo bisengo déjà en avant. Tosala boulot vraiment bato basenga mona sala boye, sala boye, sala boye. Soki ba polémique lelo ezobima. Nasepela bato bazozwa ba émission, bakata ba émission esalama boye, esala très kitoko. Voilà, émission esala très kitoko mona par rapport à l'actualité lelo mambo ezo déranger ba internautes, c'est bela faire Vodacom best of the best to mona. Prince Babia na kati mona ya Jacob Manike, J azali na kati. Jacob J, mais évolution makambo yango to moni to to mona Prince Babia remarque Koffi Olomide asalaki par rapport ba public oyo azomema ba fan na ye ba camarade ni ni ba pesa mo ba Loyenge eza, loyenge loyenge wana. eza kuna bango ba ba sa beta musique ya loyenge. Jacob J aye na musique, aza moto lelo azoza ba trophée na kati ya Afrique du Sud. Donc Jacob J aza jeune azoyemba ba langue ebele, sotali Prophète Denis Les, moto animaka bato, animi Jacob Jay, abi jeune azoyemba lokola motu moko batie nga na mwa lokola mo batie bapi na kati, mo batie lokola courant na kati. Ah, tika na boye, kati aza Muna. nyonso. Ah. Batia su bapi Jacob ndeni. James alakisa bango mosi moi na concours basala wana, so baza na coulisse, Jacob James azolakisa bango, alakisa bango yemba boye, alakisa Prince Babia yemba boye, bayemba place boye, place Prince boye. Babia kanda yemba danger bon. Te, Jacob Jay aleki Jacob Jay, otia numéro 12, to vote bacongolais. Ozokende na 12 na ndenge kaka etake banda luwenge 12 to na ndenge nde po toyebi kaka na numéro 12 na 12 pe. Page ya Werrason, omona déjà si batie Jacob, to vote Jacob Jay. Ok, page ya Ferre Gola, bawengemen nyonso, papa chéri. Déjà par rapport, pardon, na aide non, par rapport déjà si ba ba wengemen ba otie ba soutenir Jacob Jay par rapport déjà ke ya Manike ndenge asataka na clan Wenge. Ezango mpona bongo te. So tel Koffi Olomide alobi banda musique abi banda makambo ebanda, bainnocent bagaz Mawete, c'est la première moto lelo aza congolais azoyemba lokola Jacob na amona te. Atemisi Koffi Olomide. Mais Prince légende Babia ya musique atelemisi atelemi Koffi Olomide. Prince Babia atelemisi Koffi Olomide te. Koffi Olomide abiki atelemi mpona par rapport ya public, baatia makelele, abi public nde ezotia makelele, makelele oyo baatia ezoration mama ebele. Mais Jacob Jay atelemi Non, par rapport premier tour, ya premier tour capacité wana. koyemba te. Premier tour, tala, eza na bayembi na babricoleur, obricole na moyembi. Parce que Jacob Jay aza moto lelo Afrique du Sud aza na anglais na kati, français ki portugais, tout azoyemba. Parce que yebisanga moto aza na capacité ya bongo mpe aboga alégant, aa bacapacité nyonso oyo misie esenga azala nango. Yango na osenga bandeko na biso, tovote na biso, tovote na biso moto eza te ke après nsima mikolo ya kofinga. Po lelo tala Manike ndenge ayaki, aye makolo ngulu. Concours eza mambo ya kisi te. Concours eza mambo ya kolia Ah, motu te. Muna Zela. Mais déjà, atali Ah, Jacob Muna Jay Zela. amoya Ebongo makolo. ebongo Manike ndenge mataki na podium, bongo ezali mpona Azogrimace. ayaki na kisi. Oui, azogrimace bajuri. So tali Prince Babe, bavoix azozwa, bapoint bapesa ye mwa 7 6 7 7 demi 1 6 5, bapesa par rapport babanga Manike. Oh, babanga Manike par rapport à quoi? Amaka eza ve na biso Jean Goubald. To Jean Goubald abike Prince Babia osimba. Oh, Manike otomaki Jean Goubald. Podium ana Prince Babia, c'est la première fois beta podium ya monene. Bon, sikoyo Jacob Jay esa beta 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 bapodium, ocomprendre mpe baolinga motu eza te ke famille na bango balela bapasseport, oyoka passeport na bakangaki, passeport na basaki boye, passeport Ah, basaki. Muna, Kasi Vodacom ah, elingi molisi Muna, nini? Muna. Concours wana balingaka biloko wana te, balingaka biloko wana te mpo baboyi ke système ezalaki o ntango bakokata ekoma o omoni basengaki nani babete na nsima, basengaki babete na nsima boye, yango bakati ye kuna. Eza mamo yemba nde bina nde sala nde. So Jacob Jay aza na capacité na nyonso. Na kati ya Jacob Jay omona Ferre Gola, na kati no santi Werrason, na kati no santi Koffi Olomide, na kati no santi Fally Ipupa, na kati aza na tous les pots ya musicien congolais. Soki oyebisanga moto ya bongo, nakumisa te po wana. Mais bongo sikoyo mambo bapasseport Congolais nyonso alingi ye. Pardon, bongo sikoyo mambo bapasseport na mambo ba Jacob na mambo ya Prince Babia, ba Jacob Jay kuna. Famille nango balela bapasseport. Prince Babia toyebi, ah, oh, passeport nde Manika yaka, passeport netikali epe héritier bazongisa, toyebi susu eyaka lisusu. Oh. Eh, Prince Babia mpe donc seke héritier amelaka famille na bango bapasseport. Azongisaka bango nde bazala ntina reconnaissance te. Oye lisusu omoni ke babemi mutu poto o poto ngo aleka ne koleka, bazongisela ye passeport, bazongisela ye passeport na ye. Ocomprendre, bana deux personnes bafingaka na famille yango. Concours wana soki bazobanga bata e yango omoni ke bazopesaka ye bapoint moko boye, bapesa, tika bapesa. Mais na boye vraiment aza capacité vraiment te oyimba ba Jacob Jay. Mais malgré bakopesa bapoint, mais tobosana te mambutu esalama par vote. Est ce que Jacob Jay oyo ozoloba bato tu wana aovota mais vraiment bien na voix bien? Partout, monde entier bango beta lisolo na ye. Oh, bato ngo beta lisolo ne partout. Okamake bato beta, ah, jeune na bogara nazoyemba bien, jeune na bogara azoyemba banzembo oyo bato bakoyemba te. Ah, obi première fois na ye banzembo oyo bato basangana, ba Michael Jackson basangana, oyo bato basangana wiyane nayeba te, bayembango nde bongo osanti. Obi c'est la première fois na okango sikoyo alive boye, moto aoyemba ngo nakangi misu na bi, oh, oyo batia anglais na kati na ye, batia merde na kati, batia donc azoyemba mpo ya banation tout. Tovote Jacob Jay numéro 12, moto aye kolongola capacité omo bainonsa bayemba na bango me bayemba boye te. Mais muna yo mpo oza mwana Bandala, okoki osoutenir mpe Prince Babia, pourquoi kaka choix ya musicien te? Non, soutenir musicien azoyemba bien te. Basoutenir musicien moto azoya na bato bakuluna te, moto azoya bato bakumisa. Tosoutenir moto aza na po ya koyemba, ocomprendre? Yo monaki mambo esama ya jour wana, baye na badésordre, babwaki bango libanda. Bato wana badésordre, Manika ye makolo ngulu, baokasango makambo bamambi kudi, mambo bakisi, eza mambo bakisi ya mambo yemba nde bato basanti moto ayembi ko Jacob Jet. Bozela ntango ayemba Fally Ipupa, bozela ntango ayemba Ferre Gola, bozela ntango ayemba JB Mpiana, aza na kati na ye loka bamelisi ye babiloko. Ekoma okisi kisi te, eza talent. Mpo na Afrique du Sud azwa déjà batrophée ebele. Net batrophée nyonso na Afrique. Na Afrique du Sud. Yebi yeba sikoyo ndebisa na Afrique du Sud baza bato moko boye, bazalaka banani? Baanglophone. Baanglophone. Mais batala sikoyo capacité ya jeune oyo oyemba. Ye aza moto na palais, bapesi ye moke otanga mambaki docteur. Makomi kuna asali mama musique. Ye ayekoli musique na école. Mi, do, aptido. Ye bapesi na kati na ayekoli mi, do na aptido. Do, aptido. Do na kati na ye aptido na nini? Moto abeta na guitare, yo moni te, yo moni te, tala na prince, tala na nzembo ya nani ya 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 nani ya ya nani ya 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 Kisinzora. Aluki azala figurant, abendi Jacob J abimisi tala lianga mbanga. Babimisi ko. Ah bon? Par rapport à aspect, par rapport à beauté, par rapport ya mongongo. Prince bebe asengi pardon te ndeko na ngai, loka pozo lakisa nga koyemba, nakangama no kota ta clip ya Malik na biso pata mwasi na biso kote ça ata bien. Koti. Oh. Ya ye ka ya ye ya ye par rapport à l'accès école ya nini yana so tala coulisse ya so te mamba do sala bango. Ba misu mingongo ezo bukana. Azo misa bango yo so yo yebi nzembo Jacques ayokaka. Nzembo nini? Siko yo azoyembisa bango ba nzembo Jacques ayokaka. Okama Jacques ayembisi mutu nzembo Jacques ayokaka. Siko nzembo Jacques ayokaka ezalaka ndeni. Ah! Bukanga munoko anglais ya Jacques. Anglais ya Jacques baloba munoni. Kishinois. Kishinois. Ah, ça je connais chinois. Bien me, ay, mystique. Je suis né ça. Ah, Jacob Michel, ça mystique. Ah, j'ai la biso boga. Ba congolais, ba américain, ba français, biso nyonso. Betu na betu. Mutubila. To voter moi na biso, ndeko na biso ya na biso. Moto vema yebi numéro 12. Donc congolais nous voter numéro 12 Jacob J. Donc il est muto méritant. Voilà, nous sommes avec Mouna l'artiste Mouna, on a tout bandol sur la liste sur la Vodacom best of the best metro tout sur le sur les actualités mm. Dominé sur la toile. Fally Ipupa anti ko bimisela biso dans 2 jours passés awa bloqué single ne wana o bato mosusu babi déjà eza baannonce déjà par rapport ba biloko azo préparé déjà ndenge nini oya na stade de Martyrs otrouvaki bloqué ndenge nini? Aza congolais abimisi eloko na ye malgré biloko yango ezalaka ba 3 mois 4 mois esili nango ezala biloko ba biloko loka ba héritier te, héritier akangi mboka 2 ans omona tolobela ba œuvre tolobela biloko soki no bloqué c'est bon toyoki yango éduqué oni bloqué jaloux na bloqué jaloux jaloux nako bloqué jaloux même jaloux nango jaloux nga mokie tosoli na biso lobi. Batutaka tolo te na mobali ya bato luka ya yo e. Luka ya yo tikela nga ya nga tika ya nga. Oyebi nzembo wana? Parce que conseil eza na kati. Ba bloqué eza nango bien, to bloqué, to sali boye nini nga linga nzembo eza na tellement bepesa conseil eza éducatif ba nzembo ya te kaka o mata ye kitisa kuluma e e te tobeta biloko eza ba éducatif biloko epesa c'est bon abeti artiste abeti eloni mais nga loko esanga siko bien bato bazobwaka kikala mais kikala ngo bazozongisa ngo ayelo ile seseko oyoki parti wana alelo ile seseko ebonongo aboyi kikala bato mo bamisia mosusu baboyaka kikala omo bamisia kala bango si basila kikala kikala mpe esalaki lelo eza lelo nde eza boye tosolola yango clair lelo ndenge osala mosala na yo soki oyebi obomba oyebi kogérer lelo soki lopango na yo osali mwa bien okovanda no mpe lelo oyebi ke olia mbongo par rapport ya biloko osalaki mais soki osali loyenge na vie olia pe te. Comprendre so tali na tango ya ba vie na biso ba papa Wemba ba ba tango ba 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 misia kala kala ba misia kala ba beta musique bien yango toyoka yoka lelo ba ba beta musique mabe toyoka ngo te par rapport ke abeta ba thème oyo ebite ke après 20 ans to 25 ans musique fait zonga lisusu so tali lelo ba Fally Ipupa ba Ferre Gola so musique kala ba mo zonga songo na ba bilo na bango. Comprendre eza Fally Ipupa mona zongisa yani ukusobine mame zango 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 sobine wengeti azongisa biloko ebele boyinge betaka eloko moko ya bien bakusobine e mame wengeti wenge betaka eloko ya bien parce que bato mosusu bamwa boya kikala o bavesi basila kikala musique lelo ezokia musique ezoya lelo musique ya kilelo musique ya kilelo ezoya nango mais esila siko avant erupa avant oyebi na ntango kaka oyo tovandaki oyo toyokaki tokaki eloko ya innocent masa na biso innocent lelo moto azocontrôle mpe monde Akutani na mboka awa, azokutana na bajoueur na biso nani, joueur na biso nani, Badebayor. Akangeli yango, tozalaki bato mosusu. Akutani na joueur, omoni Adebayor amataki, asi omoni Inosa agangeli yango, Inosa publie publie yango. Eloko na osepela te, eza bato nde bapublie yango, mais Inosa agangeli yango te, bato nde batie. Aza artiste, bato batie ata ye mwana ogangela yango. Nakutana bajoueur boye, nasala boye. Après wana ake State. Yango bana Congo toza numéro 1 musicien te, tokomisa o numéro 1. Fally mpo atanga aza na Afrique du Sud, Fally mpo atanga akende Braza, abeta musique, akomi numéro 1 ya Braza. Ntango Inosa ayaki na mboka nini ya Gawe nini, Togo, akomi numéro 1 na Togo. Par rapport Congolais ake kuna, akomi numéro 1. Donc numéro 1 na musique ezalaka par rapport ya mboka okei. Ntango okiti wana, okomi numéro 1. Ezalaka te ocontrôle musique te, totiaka numéro 1 par rapport moto place akobeta, akomi numéro 1. Ocomprendre? Donc musique ya kala nde bato bavie basila, bavie basila, bavie basili te. Babeta biloko lelo oyo ekobetisa bango baconcert, babeta biloko lelo ekopesa bango mpifo. So otali, omonake bagénération lelo bamokata biloko yango, tosenga ya génération lelo babeta biloko ya bien. Biloko babetabeta esila nde siko mbangu mbangu. Est-ce oyebi Fally porte obeta générique moko ntango aki na Poto, abeta générique moko boye to obeta? Allo téléphone. Oyoka yango lisusu. Oyebi Fally porte omisa album moko boye, ya album moko ya banini boye, mais Héritier Watanabe azo azocoiffe par rapport bathème, banzembo barumba. Mais Fally mpo so oye na mamba rumba, okuta banzembo eza associé na ngai. Tala lelo, osentir abeta biloko oyo ezaki epesa biso. Parce que bamusique oyo ezobeta lelo, oyo bato bazoya nango, ezanga musique ba 3 mois nate. So na kosi ba 3 mois, tokende ka so otali, tokende so suka nini, dumi dumi, okango lisusu bakenda ya toye lisusu. Obi vamo beyaki ya mikolo kala mingi te ya nani, ya banani, banani ba ya yo nani oyo ayembela Cristiano, Cristiano mama Davido, oyo bavandi mo eyaki mikolo mingi te. Après une année avant mo eyaki ya Davido, mais ekende abeti Cristiano mama mwana petit nyonso, mama Ronald, bakende saki odo mama na bana, ekende biloko ba 6 mois, 3 mois, baye batie mosusu, 6 mois, 3 mois, batie mosusu. Mais moto abeta eloko ya bien, akovanda mpe une année, 2 ans, 3 ans, ayebi ke nabeti baœuvre oyo lelo kotela kotela baœuvre ekosalama lelo. Bajibe mpe na balia baœuvre na bango. Esali nga honneur, navandi na Facebook boye, natabe mwana moke atie nzembo omba soki azala ayoka ngo mona mwana oyo moke nzembo ya ombo, 18 ans, mais alela yango vraiment na esali bien. Bi bajibe bayebaka bathème, bayebaka ke tobeta baœuvre elesa biso lobi, tobeta baœuvre esala biso. Surtout aposa baœuvre tona posa te musique, bamusique yango emema bato oyo bisika baleloki lelo. So otali bien, yebisanga artiste nini oyo awuta libanda oyo abeta musique ya kilelo na Kini awa, asala plein, abeta ta martyr? Aza te. Mais biso baartiste na biso bakenda libanda, basalaka. Donc musique na biso ya fort, totika kodima musique na biso, totika kodima baFerre na biso, baFally na biso, baJB na biso, baWerrason na biso, baKoffi Olomide na biso, baza fort na musique ya Congo. So otali Koffi Olomide, akende na biso na Angola, akobeta na stade. Fally mpo akende na mboka mwa biso Gabon, akobeta na stade. Esanga musicien nini omona auti Gabon aye awa, babetaka bachak omoi, chak mpe ndambu omoi babeti boye par rapport nini? Babanga musique na biso. Biso mondi tomatisa bango, tokomisa bango grave bango. Soki musique na bango edéveloppa, mpo ani bakota bambo par rapport basombaka bango. Biso soki biso tosombaka te, pirate eleki ebele. Musique afali epi ebimi, omona 200 fois totia musique, 300 fois totia yango te. Ekotisa musique na biso mwa na nini, ocomprendre yango? Moto omwa envie bango mpo nani koenvie? Soki ezomema mpe bamusicien na biso misusu na berere, okoenvie, toenvie biso. Biso oya osimba no kisi ya biso avant âge, po komi no âge moko boye te, osimbi kisi moko boye ya biso, omo raisonne. Sikoyo natalaka eloko mwa Maître Gims asala, oyebi eloko nyonso oyo bato basalaka théâtre, tozwaka makambo oyo euti libanda oyo esalama yango toyoti toza na théâtre. Botala eloko Maître Gims asala, clip mo Maître Gims asala, ayakima badémon, asigné part ya musique. Lelo so otali bien, Maître Gims na Dadju na mikolo na yanga adomine. Dadju adomine kolema Maître Gims, comprendre? Mais Maître Gims depa apesa clash ya clip ya wana, elobela bamusicien congolais ebele, bamusike bato ebele baawelisa omoi avant âge po komi nango te. Owelisi, ozwi mbongo yango mso, okóma 70 te, okóma 80 te, okóma 50 te. Owelisaki, epesi yo, okomi yango te. Ba Michael Jackson bazalaka na bapo na bango na ntango anga koma Michael Jackson, anga domine monde, adomine nini. Toyebi to akufela, mais balobaka nde toyoka lisolo Michael Jackson akani mwindu, bayosala nini par rapport à po par rapport akoma na succès, akoma loesoma, akoma koleka bato nyonso ya nde mona musique na biso. Towelela numéro 1, ngai naleki, ngai naza grave, ngai naza boye. Oza grave na musique, eza ke beta batiba bien. Oyo lelo okozala ata ovandi na yo, so tozongi na bafete lelo, soki na fete eza rare oyoka nzembo ya Papa Lutumba, ata type moko ya Papa Lutumba ya rare oyoka nzembo ape na biso Madilu, eza rare oyoka nzembo, oyoka kaka nzembo ave Zaiko ezala, oyoka nzembo ya Maachala mwana ezala. Oyepwani babeta bateme, babeta baevre. Bave Lutumba ezongaka na baMadilu ezongaka. Ezongaka na bafeti, ezongaka par rapport babeta biloko moko bien. So musique na biso bambrieme ekomi mingi, fo betaka français, anglais, nini, eza yango bien ya par rapport ya tochange na biso nini, eza bien. Mais ya musique tokogangelaka gangela yango te. Ya kutanaki na motu boye po abetaki, ya betaki fiti na motu boye te. Ya musique ebetaka. So natuni yo, yebisanga akon akenda yoka musique ata akon na nzela, mais soki abeta bati, mais eza banzembo mosusu ya mosusu ya bapapa chéri na baBrésil bayoka yango. Eza banzembo mosusu ndeti nzembo lokola lokola nzembo lokola ndeti éducation, nzembo papa chéri apesa ba éducation ya banzembo mosusu. Bato babeta bakini baFally Ipupa, moto avandi mayoka yango, ekota ye, epanzi ye mpe moto tala nsima, azonga moto ema moto atala, ah, nanaki place moko te, fo natala nsima, nazonga moto. Banzembo bayela biso, banzembo wana oyeba te, ezalaka banzembo moko boye. Oh, tomati likolo, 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 tomati biso likolo, epesi biso nini? Pesi mpe visibilité par rapport à bastyle ya musique nde mambo. Par rapport à mistyle, bastyle yango toboyi na biso te. Par rapport à bastyle yango, eya mpe Ferre Gola pake na bamusique yana ti eza yango bien. Par rapport tosala changement de nini eve, par rapport tokobeta banini, mais yanga mpo na nga namonaka musique na biso eleki. Omonaka musique eleki. Clip le roi, tosolola mambo bloqué déjà 1 million de vues sur YouTube selon certains internautes. L'artiste, voilà, yango mpe ndenge basela bato babi artiste utiliser Google AdSense. Nga asala na bango. So moto ana moi aza na mbongo na ye, abengi ngai, nabengi kaka mon boss, mais c'est Didi Pumbo komi na 1 million na jour moko. Mais par rapport ya artiste mpe ndenge aza na public nebele, ndenge aza na public nebele, est-ce que 1 million, ça, 1 million, c'est possible? Mambo ya biloko wana, badiamond bagangela mambo ya biloko te. Nakenda conférence ave na biso Koffi Olomide, aloba badiamond ba 1 million bagangela yango te. Badiamond, mambo ya babilo mosusu bagangela yango te. Diamond ayesa ve conférence Olomide, batrophée mosusu babengaka bato, babengi na bango oyo biso tomona bilo moko grave. Ese yebi diamond na mboka nango baza jeune moko, bamesi azwaka badisque platini, azwaka banini, bato oyebi na biso ye te. Na biso omona biloko wana grave, omwa Fally Ipupa aleki, omwa Ferre Gola aleki ya biso. Asoka moto moko azwi yango, tomomoni lokola ye nde aleki bato nyonso, aleki bamesi nyonso. Yango omoni ke tomodimine baJB na biso, baKoffi Olomide na biso, baWera na biso, tomona bango biloko te par rapport ya musique ya kilelo wana. Bave wana toloba basili te, to bazali po génération yo esanga nkoni. JB mpe nabeta nzembo to Koffi Olomide to Werrason abeta nzembo, akati banzembo ya génération lelo, azongisi yango. Mais bango oyo bato bazoboyaka, bazongisa banzembo ya bamesien. Yebisa ake molaye, musicien moko abeta lai, ngai nazongisa na ni nzembo ya mutu baya na TV oyo basala aza te. Très bien, Mouna, on continue toujours. Aujourd'hui, là, ça brille dans clan latino entre père et fils. Sorti médiatiquement, il fallait pourquoi batuni à propos de mon quartier latin, bino na quartier latin, à l'eka pekara oleka. Je ne sais pas parce que question ezalaki so ezalaki ça basala passage. Passage so ezalaki place bandela. Omoni, omoni elo mwana oloba naki na adage, mwana oloba adage, mwana oloba ke omoni baFerre Gola, bahéritier batanga, bato bamona bango bempoli oyo bamanke Wera, basali boye, bango bazalaka moni kolela. Omoni mutu so okufeli ta baparent to okufeli mutu, accident moko esalami, ocomprendre, bato bacomprendre. So tokosala émission, tobenga na heure moko. Donc omona ke nga aloba adage, adage mona aloba ke omoni Werrason, baJB mpe na tokendaka Werrason, bato babimisa Ferre Gola impoli, asali ve na ye nzembo, asali boye, asali boye. Tomona bamesien so bandoleka ngai na manka bakolo te, ngai apesa bakolo, fo kopesa bakolo respect, boye na boye na boye na boye. Nzoka nde omoni motu akufeli, motu alelaka na matanga, azodefula, azolela mama miso, botika ya lela. Bo bato alelaka, alela, abomba motema. Bato wana babiblo esala bongo, abeli estomac, abeli biloko moko boye. Mais moto azolela nde azo défouler, alongola douleur ye nde mona ba musique. Musicien so alongwe pa mutu, ba musicien ayaka atie pression na TV, ba musicien so otali be na suka bayokanaka na bango. Abimisi alongoli no mapaso ezalaki mosusu obi te président na blessing asalaki na motema eloni apikaki eloni asalaki ntango alongwe aya se so ba musicien bazalaka bombe ayeke ve na nga wana ve na nga orchestre na ngai nga alongwa te nga asala boye nga poste na nga ezalaka kaka bazalaka ba blessure babomba yango siko bazela bakoma siko oye soma komi au top amobimisa siko bakambo oyo akomobimisa. Mais tout sur le long bien, est-ce que vrai ou faux Fally Ipupa azalaki de Fally Ipupa asala nde mpe ka passage na quartier latin? Baferre Gola bazalaka baimpoli te, baluka badéfouler makambo ezalaka mona motema. Lelo na vie na bango baza l'aise parce que bato tondomona barespect ekomi passage, passage ane memo ba state, passage ane mutu po bato bayeba yo. Donc fo lobake carrière na nga vraiment ngo na banda musique mpo na banda, tolobake nga mwa banda banda, tolobake est ce que msu bandal, msu bandal mo boye mpe msu kisensu bayebaki yo te, ngaba bayebaki yo te, momini mo bayebaki, msu poto bayebaki yo te, mais place vraiment bato bayebi yo c'est quartier latin. Toko ignore ko Koffi Olomide te, fo lobaki na banda nde bato bayebanga vraiment na kaza passage te, place obanda. Mais aleka na batalala te na ba Talala te, eza yango carrière, eza yango bacarrière ya mike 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 mike. Tolongoli bon so tolongoli, tolongoli. Est ce que loto tobeta lisolo oyebi nzembo nini, nzembo ya nini ya kokokoko Fally po atia nzembo, nzembo liboso atiaka ezala nzembo tokeka nde basili banzembo, banzembo babolo abeta nini. Kokokoko bayemba ba éternellement. Éternellement, banzembo wana na talela te, eza eza par rapport ya mayele ya Koffi Olomide, intelligence ya Koffi Olomide. Fo yemba boye, place oyo bakangaka game boye, place bakangaka so Koffi Fally mpo palelo aza mayele ebele, abeta bainstrument ebele par rapport ya Koffi Olomide. Ocomprendre, osala passage te, ozwa nde mayele ebele na makambo ebele soki Koffi Olomide ya passage te. So yaki Ferre Gola awa, tant Ferre Gola nde oloba awa bautaka kosala Wenge, bato bafanatike oyo aloba to baka oyo toutaka kozalaka Wenge, toyosala nde maison mère, bato ndo bandi Ferre Gola nini yo boya Wera, Wera formateur non, Wera yango kama monga yango toutaka Wenge, toyosala maison mère ke yango mpe kaka oyo nayaki na nga na nini nasala passage yango wana eza impoli te, oyo Ferre eza impoli. Réaction bien. Réaction ya Koffi Olomide lors ya interémission moko. Musique akenda bongo yo so nga mpe na okende oboya. Boyi kutu koyoka masolo afali. Koffi Olomide abamaki natinda message nanga te sikoyo toyeba tozelaka fixe babobeta toyeti so ebetama to ebetama. Voilà, très bien, merci mon artiste, toi qui l'as vraiment vers la fin. Parce que na art asali ya malamu, alaki te aza papa. Omoni yoki sinzoka ayaki akofinga héritier mwana boyema numéro 1 porte parole po kisi ata azongi kuna molelo soki Koffi Olomide abima porte parole na ye numéro 1 obamema ne ka merveille. Donc abidaki porte parole moko amaki tozwam l'échec kuna ama merveille po merveille alongwa longwa tatambola mwa tambola kebola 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 kebola. Héritier alobi so nazwaki sinzo par rapport à ndo finga nga alakise mokili eza mokie na sini ya jour bersa ndolo bamusique héritier ya chiffonné. Ntango ozongi soki moto ye na faire to héritier moto ye na yo moto ye na faire to héritier moto ye na faire. Musique ya Congo. Ntango olongwaka, olongwaka façon héritier obeta album esimba te, mais héritier album nesa nini esimba. Ntango ozongi sikoyo, ntango obeta eloko bani ngai nayaki nazongisa eloko boye te, musique héritier etango te. Mais ntango olongwa mokongo ozoba motango nazongaki yango epesi boye, donc alakisa ke bazongisa bino par rapport olakisa bino ke kofinga motu eblesaka bato koza te. Bato nyonso tofingaka no obengi héritier mwano, obenga Fally, Fally alie nani alwata alie boye na boye, eblesaka bato. Ntango ozongi kasi moto nazongi so tokebaka lelo oza lobo, oza lobo, oza lobo, oza wana sepe na acte merveille rambo asali aleki merci bato bapropos nyonso azoloba na héritier. Eza ya ye eza moko. Ye moko etali Koffi Olomide te. Po Koffi Olomide na petine wata baza bango très bien. Très bien. Parce que tala héritier na succès aza nango, ta mamba azoloba mpona musique ya Congo, azoloba très kitoko. Ozo comprendre, omona ke aoloba makambo musicien vraiment aza na succès. Héritier pakopoya niko ya biso na TV, héritier azoloba très kitoko, alobi mamba concert afali abeti aza osanti ke musicien aza na succès ma aza mapeka likolo ya bamusicien mosusu na Congo. So abonka abeti stade, abetika place moko basketteur bazali, abetika place moko boye bato ka minene baza monika ayakani, aleki na bakofi na biso, aleki na bapapa Wemba na biso. Wa musicien nini wana? Tobosana. Wa musicien oloba lo, parce que toyebi moto atobeta kotala basket. Récemment eza Fally. Tobi musique na biso. Ngai mpona ngai na boye, nalobela mpona na ngai aboya bamusicien. Ngai na bango ke lelo toza bo mo tosala mosala oyo, toyebi oyo todia bomami lobi te. Ngai azalisi natia JB mpe na micro, natia Werrason micro, comprendre. Nayebi oyo ebombami lobi te. Ya mosu lobi na otia mpe bato baleki bato mosusu. Nazalanga pressé te, nakumisanga mpe musicien moko te, na fanatique ya musicien moko te. Nasala baanalyse ya to ngai avandaka te loka baanalyse loka baken piana, bamoto ya likasi basala baanalyse moko babidon te. Ngai asala baanalyse oyo eza ke tokumisa musique na biso, esala ndenge ya avancé. Tosala baanalyse bidon te, toyeka tondo critiquer ba omona ke na quoi. JB mpe nasala vidéo na je mais redémarrer le monde, le monde est mis à jour. Allez allez, se mettre ne fu babilo na ba musicien basala oyenga mpe na olia kwanga. Donc bolinga bosala kaka babilo comparaison moko boye epola. Sala analyse moko bien mo, bosala baanalyse moko boye, critique bamusicien kosala boye. Yana baki Mamu Fabregas alobaka, aza na raison. Bachronifoite toza, ngai Ken Piana, Mbuta Likasu, po Mbuta Likasu mpe azala chronique, azala mpe journaliste, oyebi ti a journaliste. Alongwa musicien. Azalaka journaliste, bafutaka ye pa Ken. Donc biso nde toza bachronifoite, biso totiaka bamoto babilo moko boye to bachronifoite na boulon bovandelaka baanalyse ko bamusicien boboyaka na bovandela banini to bobi koske. Bon, tobeta bango kara, tolobela bamakambo na bango te. O basali émission na bango, balobi makambo na bango. Biso tolobela makambo na bango te, tolobaka makambo kaka ya toko. So baka makambo ave na biso Fally Ipupa, omona bokoloba te, mosala mpe mosala te. Bato oyo boboya bovandelaka baanalyse, asali émission mpe nasala émission mpesi bele polémique oyo aboyaki adimina bolingaki mpe natanga siko nene. Ntango atangi bamaître, atangi badaljo par rapport so baka atangi Héritier, bobaki mpona Héritier, so atangi Kofi e, so atangi nani, atangi Ferre, boba mpona atangi Ferre, ataki Fally, matanga na ye badaljo banapaki ma polémique. Nayoka nde ebima o na Congo bomo comparer kaka na libanda. Liboso bonotanga bamusicien congolais kupa, bomokima bomotanga bamusicien libanda na bacomplexe ya bacongolais. Bacongolais bamystique, kota A bayokaka B, kota B C, ocomprendre yango. Bato bakomisa bato, omona moto alukaka na ye te, amoni moninga apele, azwi, Nzambe apambola yango wana, noko wana pd. Mais bapd mpe bazali na lokuta mpe bazali, ocomprendre. Na mosala bato basala mosala mosusu ya bien, azwi na ye mo elo ndeti biso ozwa bagrâce, omonaki basombeli okare otima banda banda Londres, oyo ozongo na Kini na mosusu pd. Neti nga boye na vie, nalukaka succès te, nalukaka nazalaka stable na vie. Po moto alukaka succès na vie, aluka succès moko, succès ekita, apanike, aluka kota ndako ya nganga. Olukaki succès te, succès esili, okoma obatama, succès esilanga, succès. Mais moto azoka aza stable, nazala na 3 personnes, 4 personnes, ndako nange eliaka, lelo nakozwa mpe na tongi, lelo nakozwa mpe nazwi voiture, lelo mpe nakozwa na tongi, nasungeli bato oyo bazozanga. Omona moto wana azalaka kimia. Nga nayeba, nayebana te, pourvu kata 5 personnes batala nga, na 4 mama Emili na nga na Pauline Nyoka, ezalaka éducation na Pablo King de grand déclarant oyo obakisa mabakisa. Me nayeba kopesa bato respect. Nga aza motu moko te na ndo obwaka oyo ezaki lelo na manke otindelanga 20 dollars, otinda 10 dollars, eza mbongo. Oza na famille, olongwe na wester, olongwe place ozalaki, otindela mbongo na wester, na monega to place moko boye, funa respecte yo, funa sambela mpona olobi lisusu ozwa mpo okabelanga. Voilà, le 15 août, ça s'annonce déjà, libération ya Ferre Gola. Bravo, artiste congolais balibéré aza album na album. Tolobaka vérité, album ya Ferre Gola ekoma kocha. Ekoma kokita. Ekoma koya na minute oyo vraiment. Ekiti par rapport à promotion. Par rapport à promotion. Ok, tokoka nzembo, nzembo ya nini, nzembo ya nini, ya nani, Royaume Congo. Oui. Kota ebeta. Ekotaki déjà. Ocomprendre, bachilien mpe koma kokota, saki bafeaturing, mais ekoma kosala nini, nzembo ndeko na biso bayembe na ndeko na biso mwana mwasi ya Côte d'Ivoire, ekoma mpe kokota. Mais absence na ye moko esali mwa album. Parce que bakata mpe bamusicien. Bango bateka na nini, mais na kati ya nini, vraiment album ezalaki embriyaki mwa moke. Toloba vérité, artiste abima, continue mosala na ye. Mo bapolémique moko mpe esalaka nini, esalaka bien, ezalaka polémique. Mais est ce que muna par rapport il y a déjà, il y a moi temps mort oyo déjà par rapport à promotion, ndenge volume 1 ya Dynastie esali kolala, est ce que deuxième volume ezwa vent? Edekole, bamisusu baloba o Ferre Gola ngo bakanga na bango ye te, Ferre Gola ngo toyoka so abe liboma, bamisusu ba Ferre Gola ngo bakanga ye. Donc mutu mutu fo oloba mambo ezocircule na bato, bazoloba ngo. Abongo naokia mambo ya liboma te. Nga na confirme te, mais toyoka mambo ezocircule. Kasi oyoka, tosolongo ya koyoka. Ouais, donc wa mutu na mutu azoloba na ndenge na ye. Tozela artiste abima, so bakanga ye abima te, parce que ndenge nini, façon nini, po ndeko nalobaka mokolo Ferre abima, tomona ochange. Poso nyonso. Musique ne échanger, entourage ne échanger, mambo tozela. Fally Ipupa le 29 octobre na stade de Martyrs. Bravo à artiste congolais Martyrs batia mpona kaka bato te, batia mpona moto nyonso. Mais ezala te mpona tembe. Babetela mpona tembe te. Mais tembe par rapport à nini? Tino bamoyela biso bawaya bawuta Afrique d'ici, bawaya bawuta Gabon, bawaya bawuta, bawaya to remplir Martyrs wana. Totalaka Martyrs ndenge ekende, biso mpe toyaka totala bape bawaya mpe baatala na biso ndenge na biso. Congolais abetaki yango, bebe Chanda abeta yango, pourquoi Fally abeta yango? Voilà, très bien, merci beaucoup Mouna. Tout comme nous vraiment la fin. Ba remplira, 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 ba beta ngo, même ba beta concert banda lelo, msu tilo masas pe betami. Fikin. Ba fikin. Ah, bato wana vraiment nayebi te. Merci beaucoup Mouna Torum na suka balandio. Bon, tu retenir nini? Bravo, ba dédicace. Ba analyse nde ezala bon, mon analyse à boye vraiment. Moi bato mosusu ba telemela ngo vraiment. Ah, mais so analyse ya Ken, moi éducation na kati. Pour la Ken mpe la makambo. Par rapport à mon analyse basala moto alikasu te. Oyo mona mpe balise moko boye, bato moko boye vraiment, eh. Mais moi bato bamona yango bien, bato bakomande mpe batie ba j'aime. Bon, toi na démocratie, mona moto ala choix pona eloko asepeli nango. Mais bato bapona wana so ya mabe ebele. Au moins bato baza bango na 5 personnes bapona. Choix libre. Choix libre. Choix libre. Biso tobi ke ah, biso mpe toza biso libre mpona nyonso. Voilà, bato bakoki retenir na passage na yo, ba dédicace. Congo toujours eza bravo, musique ya Congo, musique ya Congo toujours eza au top. Hein? Musique ya Congo vraiment toujours eza au top. Nga asepela bato babeta banzembo. Bato baloba oh wengango, ntango bino bokumisa wengango, wengango bokumisa, bozalaka ba age nini? Maintenant nakoli déjà, nayoki musique moko ya bien, mais faut na capton bango, nayeba namona na abetango na soki obeti musique ya bien, loba bave na biso baFerre Gola, baJB mpe na baFally Ipupa, Bercy, so babeti musique ya bien, ata bana bana babotami, bakoli, bana babotami lelo, bakomi ndeni, ata mo bakoli mwana moko, ah, nzembo Héritier Watanabe bebede motema ezoki, ntango ayoki yango eza bien, nanga abeta yango, c'est Héritier Watanabe, ah, c'est tonton Héritier, papa Héritier, oma papa, tonton te, oma papa, c'est grand papa Héritier. Il a chanté les chants, les chansons, les chants, les deux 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 motema ezoki, omo balakisa mwana nzembo par rapport à nini, thème ayebaki ya bien. Parce que soyemba bathème bien te, balakisa te moto mosusu bao bino ba age ni bozalaki na oyo boyeba musique ya Wenge. Mais tomoni kaka Wenge a rempli na kati ya Martyrs, na bana mike, na bajeune, na bapapa, na bino nyonso. Tema ba génération, tema ma bonne musique. Lelo biso otali bien, est ce oyebi lelo na bandako mosusu musique ya lelo ekotaka te? Musique tokomisa ya kilelo ya baparent mosusu baboya musique yani ekota. Mwa maso toloba ma vérité, ngai na yo tovandi a ya baparent mosusu bakotisa musique ya kilelo te, tokumisa oyo. Mais musique ya Wenge mosusu bato nyonso balinga yango. Yo musique ya Wenge bêtise ezalaka, mais musique ya lelo mwa trop de bêtises. Mouvement ke asala ne clip ayebiki motu alata kolekanga baJB mpe ata bandosala baclip omona ati bilo mwa minene, omwa babina mwa luketu na bango, osanti musique ya kilelo kaka moto na musique ya babêtise te. Bavie na biso baReddy Miss te, banzembo babeta, parce que motu kaka vie na biso Reddy Miss, oyo bavie na biso Reddy Miss ya Miss akala, banzembo nde lelo ebetaka. Ah, toya mitema mabe ya biso bacongolais, tokosanaka. Voilà, mon toshite déjà, toshite ta clôturer, toshite ta badédicace. Merci na bato balandi biso kaka, bato balandi biso, merci. Cédric wana nga zwanga ake na Congo bisengo, bamona nga, chaîne nanga eza wana, numéro ya contact ezali 00243 89 713 408 na suka, 89 713 408 na suka. Obenga, tosala na liste, tomeka kosolola, esala bien. Merci na mpe topenga chance naleka na bato bayebaki nga te, mosusu 2 personnes, 4 personnes, 6 personnes bakoyeba nga na nzela no, esali nga bien. Merci. Voilà, merci beaucoup Mouna pour la disponibilité. Attends, merci déjà na Levi King Vision azaki derrière la caméra, chef Fenek Mokonzi, merci à toi la réalisation. Merci à maman Fi, maman Masolo, ya papa Audace Milan, big dédicace à toi. Maman Safilonga, papa Eric Bikembele, Nancy Dumba, la reine de plus 33, Motema Nono Motemona, Nathalie Ramazani, Mwasi Nzambe, Maman Maëla, Onya Motema, président William Ikona, big dédicace à toi, mon vieux papi Mwakana, la carte qui gagne, Lionel Kassou, mon poto de partout, l'international Die Chims, garçon de l'X na kati ya Istanbul, ingénieur Pichun Tsoni Savane na peso bambote ebele na kati ya Istanbul, Henri Bakute GV bambote na place ozali, namoni bongo lisusu nani, mon vieux Jojo Idari, le bogard de ma campagne, na peso bambote ebele place ozali, big dédicace à toi, l'ingénieur Dominique Yalanda na kati ya Luanda, Olivier Nzingit, les pauvres de la ville, toujours à la recherche du trésor, namoni lisusu nani, Nogar Sir Harib Ati Mwamba, bambote ebele place ozali, Jérémy Nzazi la foudre. Joe Mila, un bon tonton, je te salue. Mon président Liwolos, Yabawelos, vous êtes tellement nombreux. Alex Ngandou, maman, la bino ya trop beau partager ba vidéo, ba commentaire na bino. Yango nde ezopesa biso makasi ya kosala mosala na kosukisa libanga na mon vieux Guylain Lusinzu, papa na Guyana, en direct de Cape Town. Libanga suki ezalaki aye. On se retrouve à la prochaine. Bye.